Mutu na ye tosakrifie mpo na tokundela ekolo, tosuteni biso bana, totika awa, totika awa, tokende kokunda na ye, tokokunda na elombe wana oyo asisi komekola biso. Otake, otake, otake. Ike! Ike! Ele abakoko na biso Felix alobaki tokobanga eloko te. Mabele ya bakoko na biso Felix alobaki tokobanga eloko te. Tokobanga eloko te. Tokobanga eloko te. Nasepeli mingi na ndenge boye spontanément na encourage mingi président na bino mpo borépondre fidèlement na appel ya mokonzi ya mboka. Boza déterminé mpo bosenrole na armée, namonisi bokati basuki e boza prêt ya kokende mpona kobundela ekolo na biso. E nabanzi ete tokoencadre bino na bainstance appropriée, na ntina ete bozwa encadrement nécessaire na ndenge boza na volonté ya kolanda mbela mokonzi ya mboka. Na bafront ebele tobunda, le front diplomatique ezali, le front militaire ezali, na front politique. Mais toyebi ete tata mokonzi ya mboka, son excellence Félix Antoine Tshisekedi, en très bon diplomate, azocontinue bitumba na bafront nyonso wana, alembi te. E tobanzi ete elonga eza na mopanzi na biso, parce que agression oyo ya Rwanda ezali bongo injuste même na yeux ya monde entier. Oyo bosali eza acte ya bravoure. Biso tokoaccompagne bino kaka na bainstance oyo esengeli ya armée, na tindi bozwa encadrement nécessaire bobundela mpo mboka na bino. Alors boyebi ete na mito oyo topekisi bamanifestation nyonso, manifestation publique ezali te, parce que toremarkaki banguna bakomi kolekaleka na sese, bazotya message ya mabe mpona kokotisa kobanga, mpona kokotisa destruction ya ville ya Kinshasa, na ntina ete économie na yango etourne te, mpo toka bongo kosoutenir guerre te. Tokoobserve soutien na biso na solidarité na biso na Goma dans le calme. Bavoix ezali ebele mpona komanifeste solidarité na biso, comme tokoki mpe koassocie te vandalisme na solidarité na biso na bandeko ya Goma. Tozali de cœur na bango, Kinshasa eza nsima na bango, tata mokonzi mpe azali nsima mamu nyonso oyo. Acte bosali ezali kolakisa ke bodemeure fidèle et loyal na commandant suprême Félix Antoine Tshisekedi. Félicité courage na bino, na félicité mpe baencadreur na bino dans son ensemble. Alors nabandi ete tokocontinue mpo tozwa nombre moko élevé na ntina to répondre na mobilisation ya chef de l'État. Nalingi kimia ekoka bongo kozala observé, désordre ezala te, parce que tocomprendre ke banguna bazokɔta na nsima ya manifestation na biso mpona kosala baacte de barbarie. Alors biso olingi économie ya Kinshasa econtinue kotourne, bato bazala na kobanga te, mpo tozala bamoyen ya kosoutenir guerre. Acte oyo bosali ezali acte moko ya motuya makasi. Et alors na koencourage bis na baoyo nyonso baza na élan wana, bakoka bongo koemboite le pas, parce que ndenge tolobaka, mabele oyo eza ya bakoko na biso, tokobanga eloko moko te. Toza nsima mokonzi ya mboka, le commandant suprême des armées, toyebi ete tokolonga. Maboko mpona biso. Élan oyo toza nango ya solidarité na mambo ya Est continue bandenge mosusu. Okosala bavideo mpona kosoutenir bandeko na biso ya Est, bokoki etika makila ndenge tomonaki la très distinguée première dame asalaki na baautorité mosusu. Donc baforme ezali ebele ya kolakisa solidarité na biso na bitumba oyo ezali kosalama. Ezali vandalisme te, ezali pillage te. Alors nakosenga na bino mpe vigilance, vigilance ezala makasi. Manifestation publique pour l'instant ezali bongo suspendu. Ntango kimia ekokoma, tokotala nde tokosala manifestation monene na ntina tolakisa na monde entier ke tozali fidèle, tozali na loyauté makasi mpe tozali nsima ba FARDC na biso na le commandant suprême Félix Antoine Tshisekedi. Bozala na esprit, to perdre esprit te, parce que bagarre eza na bagarre esprit. Donc Nzambe aza juste, bitumba tozomela bitumba moko juste na nsima tata mokonzi ya mboka na ba FARDC, tokolonga. Et aussi élan bobandi, bocontinue yango susu koleka. Toza na posa borecrute susu ebele oyo bakokende kosoutenir ba FARDC na biso na nzela ya bitumba. Olandela lisu likoya lisu, baentroupement. ezala te, desordre ezala te, surveillance mpe ezala. Moto omoni aza na mouvement bien te, koyeba kodenonse na baautorité mpona bafongola liso likolo na yango. Bomanifeste yango, olakisi ke boza nsima tata mokonzi ya mboka ndenge asalaki appel ya bajeune oyo baza na mposa ya kosenrole na armée. Donc esila awa te, eyeba bongo kocontinue na bainitiative ebele. Nalobi, toyebi ete soki toza na bomoko, toza na bolingo, Nzambe akozala na biso na nsima tata mokonzi ya mboka, tokolonga. Maboko mpona bino moko. Merci beaucoup. Bakobakata bambangu, tobangeloko te.